Samba. Sola benza kumukimbangu. Bino wana. Kamu nongo ya barindo. Eko makina suka. Kata mokela tinda kibino. Lotele makina mokuko toko kama nibwa. Natuku mibale na moko. Kona kososo lisa biso. Kona kona biso na bohumu. Pepo na kubiki sabiso. Kasi, loko sopende atale lakini kambole ya liso ya mabe. Lepo kwa masaraki makita ya mabe, kwa nakonduka kukanga, bino pepo nakonduka kuzipa solo yango. Na motindo wana, bino, sima ya kusakola maemaso, kusakola ka, lepo mbo mokotaka na losango. Losango bino mbele laka. Wana na mokolo mwanelo, biso babino bakitani pe bakomi mosala mwango. Na botalaka pasi ya bayindo. Na botalaka mayele mabe ya lokoso pembe. Na botalaka maso maso ya mabe oyo bazako sala biso. Oyo tozako sala na biso na biso. Na kozanga koyeba. Bayindo tokomani. Bayindo tolesani. Bayindo tosalani mabe ya motindo na motindo. Solo tenda. Eza komona na lokola ete likambo ya kozala na suka te. Kata vino lokola boponaki bangunza na vino, lokola boponaki baponami na vino, lokola boponaki babundi na vino, elingi konoka ite likambo eza na suka na yango. Na bozalaka na suka na yango, yango wana biso toye lisusu na mbanda nsanda, lokola bino na kati ya mbanda nsanda, wana biso na mongo kongo. Kona kobelela, kozongela lisusu maloba na vino, ete nguya peko kasi. Oyo esala ki na kati na bino na tango wana, eko kalisusu ko sala na kati na biso na eleko. Ndena bongo moko na moko, baso ya bana na bino, bazali bongo kofungola ya bango kibeku, kona koloba lisusu maloba ma bino, mai bino kolobaka na tango wana. Wana baso, kokokota bongo na kati ya maloba ya mpumulimbango kona koloba ete, tosengi na bino bilima bya likolo. Tosengi na bino bilima bya likolo. Ebandeli ya kozala na biso. Ebandeli ya kozala na biso. Tosengi na bino bilima sango baye ko vandaka na bokonzi bwa tata ya nguya inso. Tosengi na bino bilima sango baye ko vandaka na bokonzi bwa tata ya nguya inso. Tosengi na ebimeli ya moyi. Pe bisika moyi apolalaka. Pe bisika moyi apolalaka. Tosengi na monyele pe na ngele. Tosengi na monyele pe na ngele. Tosengi na bino tata mokeli wa biso. Tosengi na bino tata mokeli wa biso. Tosengi na bino tata moyangeli wa bato. Tosengi na bino tata moyangeli wa bato. Tosengi na bino bilima bya mabele. Tosengi na bino bilima bya Ebya mopepe. Ebya mopepe. Tosengi na bino bilima bikoyangelaka mayi moto. Tosengi na bino bilima bikoyangelaka mayi moto. Tosengi na bino milimo minene mya Kongo. Tosengi na bino milimo minene mya Kongo. Tosengi na bino bilima bya bitumba. Tosengi na bino bilima bya bitumba. Baye bakoyangelaka okongo ya kati. Baye bakoyangelaka okongo ya kati. Tosengi na bino bilima bya elonga. Tosengi na bino bilima bya elonga. Baye babundaka obiteni binei bya likolo pe ya se. Baye babundaka obiteni binei bya likolo pe ya se. Natina ya mosala moye bopesaki biso. Natina ya mosala moye bopesaki biso. Ose pe olikolo. Ose pe olikolo. Tosengi na bino milimo minene ya Kongo. Tosengi na bino milimo minene ya Kongo. Tosengi na bino bilima bya bitumba. Tosengi na bino bilima bya bitumba. Baye bakoyangelaka okongo ya kati. Baye bakoyangelaka okongo ya kati.
Tosengi na bino bilima bya elonga. Tosengi na bino bilima bya elonga. Baye bakobunda ka obiteni mine ibya likolo pe na se. Baye bakobunda ka obiteni mine ibya likolo pe na se. Na tina ya musala moye bopesaki biso. Na tina ya musala moye bopesaki biso. Osepe olikolo. Osepe olikolo. Tosengi na bino milimo minene miako. Tosengi na bino milimo minene miako. Tosengi na bino bilima bya bitumba. Tosengi na bino bilima bya bitumba. Baye bakoyangela ka okongo ya kati. Baye bakoyangela ka okongo ya kati. Tosengi na bino bilima bya elonga. Tosengi na bino bilima bya elonga. Baye bakobunda ka obiteni minei bya likolo pese. Na tina ya musala moye bopesa kibiso. Na tina ya musala moye bopesa kibiso. Ose pe olikolo. Ose pe olikolo. Tika ete mapamboli na bino. Tika ete mapamboli na bino. Matondisa mitema miabaye. Bakotele ma na tina ya bosungi bana Kongo. Tika ete mapamboli na bino. Tika ete mapamboli na bino. Matondisa mitema miabaye. Bakotele ma na tina ya bosungi bana Kongo. Tika ete mapamboli na bino. Tika ete mapamboli na bino. Matondisa mitema miabaye. Bakotele ma na tina ya bosungi bana Kongo. Matondisa mitema miabaye. Bakotele ma na tina ya bosungi bana Kongo. Peto lobi na baye. Bakobundisa misala mia biso na kozanga koyeba. Peto lobi na baye. Tokosenga na tata mokeli alimbisa bango. Tokosenga na tata mokeli alimbisa bango. Pe afungola bwanya bwa bango. Pe afungola bwanya bwa bango. Kasi. Kasi. Bakeba. Bakeba. Bayebanso. Bayebanso. Bakosale na mbeli. Bakosale na mbeli. Tolo tolo. Tolo tolo. Minduki. Minduki. Ngenge. Ngenge. Bondoki. Bondoki. Peko tinda mipepe miamabe. Peko tinda mipepe miamabe. Tope biye biso miamabe. Tope biye biso miamabe. Biko kumba liwa pe pasi epayi ya bana Kongo. Biko kumba liwa pe pasi epayi ya bana Kongo. Baebana. Baebana. Baza la mindele. Baza la mindele. Toba indo. Toba indo. Bakongo. Bakongo. Bae babunga nzela. Bae babunga nzela. Tope bangala. Tope bangala. Baluba. Baluba. Toba swahili. Toba swahili. Milimo mina miamabe. Milimo mina miamabe. Tolapi na kongo ya bantoma banso. Tolapi na kongo ya bantoma banso. Bae baboma bango na kongo. Na Afrika, na Asia, na Amerika, pe na Europa, ete milimo mia bango, mila kela bato ya motindo wana, mila kela bato ya motindo wana, mabe, basila, pe bakende, na poloko. Ya mokili ya molimo. Ya mokili ya molimo. Tozali kosenga yango. Tozali kosenga yango. Peko tinda bino bilima bya se. Peko tinda bino bilima bya se. Pe bya likolo. Pe bya likolo. Bobundisa bayebanso. Bobundisa bayebanso. Baboyi mapamboli mamosuni pe mamolimo. Baboyi mapamboli mamosuni.
liboso ya likolo pe ya se bakeba baebaso bazali kokoba konuka kokotisa pasi na biteni minei bya mokili bakeba baebaso bazali kokoba koluka kokotisa pasi na biteni minei bya mokili bakeba baebaso bazali kokoba koluka kokotisa pasi na biteni minei bya mokili yakani o tata mokili wa nguya iso tobengi bino elongo na bilima bya bitumba po ete bokoka kokumba etumba ya mambima molili bakeba baye bazali kokoba na konyokola bayindo mpe na kokanga bango okoumbu ozali tata ya bomoi tobeleli bino na ntina ya makila ya ntoma maye masopana mpe na ntina ya motiolama na bango o tata wa bolingo tosengi mpe toleli epai na bino yakani bino na bilima bya likolo mpe bya se na ntina ya bosukisi mokili mwa mpe moye mozali kokoba kosakanela bonene bwa bolingo bwa bino tosengi ete bitumba ekweya lisusu na mikili ya poto po ete bato bayindo balabuka mpe balata bomoto boye babungisa wuta kala tika ete bondeko bwa bino bobulisama bambola bana kongo mpe loposo moyindo ya mokili mobimba tosengi ete bitumba ekweya lisusu na mikili ya poto po ete bato bayindo balamuka mpe balata bomoto boye babungisa wuta kala tosengi ete bitumba ekweya lisusu na mikili ya poto po ete bato bayindo balamuka mpe balata bomoto boye babungisa wuta kala tika ete bondeko bwa bino bobulisama bopambola bana kongo mpe loposo moyindo ya mokili mobimba samba keleka molaki ndompona mibalwake na mokima yalaka esisekomona na yankusu mona na nkusu kange mandange na mpona ekeleka ena maseka babituka monaki ngunda keleka ititiki mpanzo ikabutile kobwaki ntakekoti ncono mona mambela ntino nsakune vunda diavunda kutula vunda kivunda kuwai batuma kulimba sakune nzimbo masande una ndonda mbamba kalungia yungo kalineki tsantsekeleka yeneki titile titile kaka itwadesimpangi
zoto tata monoko na bito tibonga ilonga pemba kalunga pemba kalunga pemba kalunga tata kanda pembe wa iza yevuna kanda ndombe wakoti sa kanda ndombe muna bubu ye muna mpasi kansi beno kula tala ye fiongo nuna koka difona kene koko kanda ndombe katata mana muna kiwai Notre fils de la foule de la Pacifique à tout court. Quand tu canta pembe, ma foule de main, que les gars, quoi vaga ma cavale. Il y a un canta d'ombre de la terre et quoi, que tu qui vis sa cour. Il y a un monocle de quitata de tu côté l'homme, de tout fond. Lukulu
ikamuna kitwa dikapu una lusali suluaku yemuna kumwa kubatata bakungu yesu basifiswa kitwa keba nongo bako ulende kitu mpanya isane toka tulendo Isange, Tumukimbangu, Kutegi, Bika. Isange, Zi. Père, nous, nous sommes à Fumukimbangu.